Amen, Église. Je profite de ça à côté les mains. Je suis ma commune en Zambé. Je suis dans mon candidat à Luc 8. Luc chapitre 8, le verset 40 à 48. Tanguy, le docteur m'a assigné Bissot l'interprétation. À son retour, Jésus fut reçu par la foule, car tous l'attendaient. Et voici, il vint un homme nommé Jaïrus, qui était chef de la synagogue. Il se jeta à ses pieds et le supplia d'entrer dans sa maison, parce qu'il avait une fille unique d'environ 12 ans qui se mourait. Pendant que Jésus y allait, il était pressé par la foule. Or, il y avait une femme atteinte d'une perte de sang depuis 12 ans et qui avait dépensé tout son bien pour les médecins, sans qu'aucun n'ait pu le guérir. Elle s'approcha par derrière et toucha les bords du vêtement de Jésus. Au même instant, la perte du sang s'arrêta. Et Jésus dit, « Qui m'a touché ?» Comme tous s'en défendaient, Pierre et ceux qui étaient avec lui dirent, « Maître, la foule t'entoure et te presse. Et tu dis, qui m'a touché ?» Mais Jésus répondit, « Quelqu'un m'a touché, car j'ai connu qu'une force était sortie de moi. » La femme, se voyant découverte, vint toute tremblante, se jeta à ses pieds et déclara devant tous les peuples pourquoi l'avait touché et comment elle avait été guérie à l'instant. Jésus lui dit, « Ma fille, ta foi t'a sauvée. Va en paix. » Merci. Ovandi na kopambola ka Nzambe na maboko makasi. Amen. Topamboli Nzambe ya likolo oya sangisi biso na tongo lelo. Bien que mbula ebeti kasi Nzambe apesi nzela ete tosangana na obisika bo momesano. Nzambe wana kumisama. J'ai béni notre père spirituel, le docteur Yango David. Azana biso longote kashina musika Nzamba pambola ituza reconnaissant. Na pamboli présence ya basal na Nzambe. Namoni le pasteur Abraham, namoni le docteur Emani. Nzambe alola pambola bango. Na pamboli présence ya bampaka lingomba. Parce que bango nde bazo veiller na marche ya église. Na pamboli pe bozali samina yo. Ce qui est de la cité, c'est unealité au bâti. Amen. Ika ete Nzambe apambola biso. Alors toi si kotanga na litangi sawa. Asobete la biso li solo ya mwana mwasi moko boye. Azalaki na perte ya makila pendant 12 ans. Là si toza banche na lingomba tu ebi li solo mais l'expliquer peut-être que ba nouveau venu bazali. Mwana mwasi ezalaki na mwana mobali moko Yesu alouti na mboka mosusu azokende pe na mboka mosusu. Ezalaki na mwana mobali moko azalaki mokonzi ya synagogue. Synagogue ezalaki lokola lisanga bato basanga na kapo na kosambela. Lo mwana mobali wana aye komibwaka na makolo ya Yesu Masia. Alobete Yesu tokei obikisa mwana nga azana age ya 12 ans. Amen. Mwana nga aliko bela azokufa na ndako kuna azana age ya 12 ans yaka okende kobikisa ye. Mwana mobali ayeli kobwaka maliboso ya makolo ya Yesu. Amen église. Ayekolela Yesu akende kobikisa mwasi na ye, mwana Yesu.
Tangu Yesu azote promene bakende kobikisa mwana ya papa oyo mbala moko babi ezalaki pe na mwasi moko azalaki kotanga makila azalaki na perse ya makila pendant 12 ans. C'est que par là tu dois comprendre que jour mwana abotamaki ezape jour makila ya mwana mwasi ebanda kotanga. Amen. Parce que mwana mwasi azalaki na 12 ans litangi ya makila oyo pe ezalaki na 12 ans. C'est que âge ya mwana oyo na âge ya maladi ya mwasi oyo ezalaki même âge. Amen église. Mwana mwasi oyo ekotanga makila pendant 12 ans. Ye amonaki baminganga ateki nyonso azalaki nango po abika kasi munganga moko te azalaki na makoki ya kobikisa ye. Me mwana mwasi amoni Yesu koleka na nzela abi mwana mwasi oyo aye na ndenge ya nsima. Amen. Papa oyo ayaki kokanga Yesu aye akwei na makolo na ye liboso. Me mwana mwasi oyo aye na ndenge ya nsima asimbi kaka songe elamba ya Yesu Masiya. Tango asimbi songe elamba ya Yesu Masiya bakomele bete kaka na tango wana makila na ye ekatanaki. Amen. Pe Yesu arrêté marche na ye. Abaluki atuni bayekoli nani asimbi nga? Batu bali koloboloba nani asimbi? Bayekoli bazima babike Seigneur toza wana batebele batu bazotindika yo. Et bon yo tuna nani asimbi nga? Yesu a confirmé alobi oui. Ezana mutu moko asimbi nga. Pote na yoki force moko ebimi kati na nga. Nena boye mwana mwasi akokaki te komikanga, akokaki te komibomba, ne mwana mwasi oyo aye kose devole liboso ya Yesu Masiya. Ndayebisi Yesu teke oui eza ngane mutu na simbi yo parce que nazalaki na perse ya makila pendant 12 ans, na tango na simbi yo na tango ka na simbi yo nde makila na nga ekati kotanga. Nde Yesu akoyebisa mwana mwasi oyo kende na kimia kondima na yo ebikisi yo. Amen. Yango nde lisolo toti kotanga na mokanda oyo. Amen. Otikali ya kotanga tozi Lévitique 15. Otikali ya kovanda plutôt tozi Lévitique 15. Tem tozolo bela na tongwa lelo ezali les bords du vêtement. To songe ya elamba ya Yesu. Nde mama na likambo toza nango. Tozi Lévitique 15 yona ndaku okobana na verset 19 kino na 33. Mais vu le temps, vous allez obligé de faire biteni. Tango yoko tanga na ndaku ne oko compléter yango. Donc ta sungi biso na interprétation yoka mobeko. Alors dit la femme qui aura un flux de sang en sa chair restera 7 jours dans son impureté. Quiconque la touchera sera impur jusqu'au soir. Toujours 25 n'a sauté. La femme qui aura un flux de sang pendant plusieurs jours hors de ses époques régulières ou dont le flux durera plus qu'à l'ordinaire sera impur tout le temps de son flux, comme au temps de son indisposition menstruelle. Tous les sur lesquels elle se couchera pendant la durée de ce flux sera comme le lit de son flux menstruel. Nazui 29, le 8e jour, elle prendra 2 tourterelles ou 2 jeunes pigeons. Elle les apportera au sacrificateur à l'entrée de la tente d'assignation. Le sacrificateur offrira les à sacrifice d'expiation
et l'autre en holocauste. Et le sacrificateur fera pour elle l'expiation devant l'Éternel à cause du flux qui les rendait impies. Opamboli nzambe na maboko makasi. Wana tosi kotanga na mobeko ya Moïse. Amen. Parce que l'église sengele ba ete Yesu Masia tangu ayaki na tena moi azalaki toujours na kati ya époque ya loi ya Moïse. Ya mobeko ya Moïse. Yesu kilo kokufa na ye tangu akufi nde liseko na ye te ya grâce ebandi pona biso. Amen. Mais Israël kino lelo azobika kaka na loi ya Moïse. Yesu lokola yaki na Israël, c'est que Yesu azalaki obligé ya kotosa mibeko ya Israël. Même baboti na ye, poka kende kokata ye ngenga, même mbotama na ye, nyonso elekaki kolandisama ya mobeko ya Moïse. Lokola tosaki mobeko ya Moïse te, yango babomaki ye parce que ayaki kocontredire Moïse. Amen. C'est que Yesu Masia na tena moi ayaki na temps ya Moïse. Ye abikelaki pe loi ya Moïse. Awa Moïse azoloba nini? Moïse azopesa mobeko mpona kotanga makila. Amen. Olobi ete soki moto moko mwasi te mobali azotanga makila ezali mobeko mpona gonorrhée mpona bamaladi mosusu eza wana. Mais biso tozwi awa pona mwasi kotanga makila. Balobi soki mwasi azotanga makila toyeba mama période ndenge ezalaka. Mwana mwasi wana soki bamakila etangi ye na période na ye normal, cycle ya 3 jours, ya 4 jours, ya 5 jours, ye akozela makila na ye mukolo ebandi. Makila ebandi kotanga ti mukolo makila ezokatana. Mwana mwasi oyo akozala impire. Amen. Akovanda esika moko na bakite. Ye akozala mupanzi na ye. Eloko nyonso ya kosimba eloko wana lokoma impire. Soki asimbi mbetu wana ekomi impire kino na pokwa nango. Soki asimbi mbunda ekomi impire. Soki asimbi yo na nzoto yo komi pe impire. Soki mobali pe abimina ye kaka na kotangane makila wana mobali pe akomi impire. Amen. C'est que mwana mwasi akozala aleka akovanda mupanzi akozela kino mukolo makila na ye ekokatana. Na sima na yango akobanda kokonte 7 jours. Amen. Le 8e jour de mwana mwasi akoba torterelle mibale pe ba prison mibale. Ndena boendanga nzambe akobonza yango moko lokola mbeka epa na nzambe moko lokola libonza ya kolongola masumu. Amen. Epona impurité na ye. Soki mwasi azana ba période na ye oyo eza irrégulier, oyo eleki cycle normal, au lieu de la 5 jours, 6 jours, 3 jours, 4 jours, 5 jours, ye ki 7 jours, 1 mois, 2 mois. Lokola mwana mwasi azalaki na perse ya makila pendant 12 ans. C'est que na mobeko ya Moïse mwana mwasi oyo esengela vanda mosika na batu tout le temps azotanga makila. Amen. Tala siko souffrance ya ndenge ya boye. C'est que mwana mwasi oyo esengelaki azala aleka mosika na batu. Eloko nyonso ya kosimba eloko wana komi impire, komi mbindo. Ezala simbi montre komi mbindo. Soki asimbi elamba etikali mbindo kino na pokwa. Esi esengeli basokola yango nezongi peto. C'est que mwana mwasi parati o comprendre que azalaki impie. C'est que na mobeko ya Moïse mwana mwasi oyo esengelaki avanda mosika na batu asimba eloko te kino jusqu'à ce que akozala purifié, jusqu'à ce que makila na ye ekokata na kotanga. Tango makila na ye ekokata na kotanga ndako banda ko compter 8 jours. Premier jour, deuxième jour, troisième jour. Le 8e jour, de mwana mwasi oyo bongaki atende na torterelle na pigeon liboso na nzambe basambeli pona ye basokoli bapurifie ye wana nde azongi normal aye kovanda na bakelongo. Kasi eloko ekamwisinga
mwana mwasi oyo aza mwasi moko aza trop compliqué. Amen. Mwana mwasi oyo azali mwasi moko abanga makambo te. Azali mwasi moko abokeseni. Parce que na mobeko ya Moïse balai kolekisa ata eloko moko te. Soki babi boma boma. Soki babi lapide lapide. Amen église. Kasi mwana mwasi oyo azalaki kotanga makila. Mwana mwasi oyo azalaki impie. Mwana mwasi oyo azalaki malamu te asangana esika moko na bato. Ye sera la kala na ngambu na ye atala aleka jusqu'à ce que makila na ye ekokatana nde asali mbeka na ye le 8e jour nde akomi agréable kosangana bato. Kasi eloko ekamwisinga mwana mwasi oyo na impurité na ye, mwana mwasi oyo na kotanga makila na ye abimi abuki mobeko ya Moïse. Amen. Peut-être kobima te vanda aleka kasi mwasi alobi non ngana ofanda boye te mwasi abuki mobeko ya Moïse. C'est que mwana mwasi oyo azali mwana mwasi moko abokeseni. Amen. C'est que mwana mwasi oyo azali mwasi abanga makambo te. Alobi ete non nakofanda boye te ngai fo nabima. Amen église. Par là tu comprends que mwana mwasi oyo azali mwasi lekola basi nyonso te. Tu comprends que mwana mwasi ali forme de distinction. Par là mwana mwasi ali mwasi abokeseni. Azali mwasi makambo minene. Oh mwana mwasi aza nani? Mwana mwasi ngo c'est Esther. Amen église. Tu comprends que mwana mwasi ali Esther. Parce que mobeko epesa maki. Tangu Aman apesi mobeko baboma bayuda nyonso na mboka. Amen église. Mobeko epesa maki ke mwasi moko te akokota na cour intérieur ya mokonzi soki mokonzi abengi ete. Amen église. Mais Esther na bokasi te na ye, Esther na makasi na ye, alobi ete malgré la loi j'atteindrai mon objectif. Amen église. Atako mobeko etelemi, atako makambo etelemi, ngai na kotendre kaka objectif na nga. C'est ça ndelo mwana mwasi asalaki. C'est que pato kopane ke mwana mwasi oyo azali Esther. Amen église. Mwana mwasi oyo abangi mobeko ya Moïse te. Alobi ke soki koyinda, eyinda. Soki bakobomanga, babomanga. Mais moi mon problème, nakende kaka, nabima, nabuka mobeko, nakende kosimba kaka, songela mbaya mwana mobali oyo. Afeke ngai nabika. Mwana mwasi oyo atuti batu na nzela. Mwana mwasi oyo asimbi batu. Mwana mwasi oyo kosimba tabernacle. Esika tabernacle na la suye. Kasi mwana mwasi oyo azi guérison. Parce qu'il y a une forme de détermination. Amen l'église. Mwana mwasi ali mwasi makamikete. Ali mwana mwasi makaminene. Parce que malgré la loi, j'atteindrai mon objectif. Amen. Vous comprenez que mon mwasi oyo azali ndeko ya Daniel. Parce que Daniel mobeko epesa maki. Bino nyonso soki ngonga ebeti bokoguma mena kaka ekeko oyo. Kasi Daniel aboyi kotosa mobeko ya mokonzi. Amen. Daniel aboyi kotosa mobeko ya roi Darius. Daniel balukie na 12 heures. Batali babeti ngonga pru batia soki basamba koguma mena ekeko na bango. Mais Daniel aboyi kotosa mobeko oyo. Basi kokuta Daniel na position na ye ali kosambela nzambe ya Israël. C'est que mwana mwasi oyo azali ndeko Bartimée. Atako matatu batelema dans Bartimée. Si kako ganga Bartimée kanga monoko. Mais mwana mwasi azokoba ko crier que Seigneur, aie pitié de moi. Fils de David, aie pitié de moi. Parce que cette femme, elle est une femme de distinction. Amen l'église. Oui, mais oye na tongo oyo sikindako. Oye na tongo ko lukanzambe. Oye na tongo na kati na eklesia. Nalingi pe na tongo lelo osalaka lokola mwasi oyo. Nalingi na tongo lelo osalaka geste mwana mwasi asalaki. Atako balwa ya famille kotelema. Atako demo na kotika yote butu pe na moi. Ona kobundisa kayo. Atako demo na akoetablir balwa na quartier na lopango efandi. Na lopango yo moto akobala te. Na lopango yo moto akovoyager te.
na lupango oyo moto akobonga te nalingi ozala kaka lokola mwana mwasi oyo watoloba ke malgré la loi nga na koatteindre objectif na nga ata bandoki ya famille batelemi ata bandoki ya libota batelemi mpona kokanga nga mpona kobundisa nga ngai na koatteindre objectif na nga mwana mwasi oyo azalaki très déterminé mwana mwasi oyo azalaki très déterminé lokola message Shadrach Abednego oyo babisaki bango babona libulu ya moto bayebisi moko ete ata obwaki biso na libulu ya moto nzambe na biso akolongisa biso akobundela biso paske bayebaki nzambe nini bango bazalaki na ye amen église mwana mwasi oyo azali mwasi bakala mike te nalingi osalaka lokola mwasi na ntongo lelo nalingi otelemaka lokola mwana mwasi oyo atako na fami batie baloi atako na quartier ofandi na veni na mosala esika nyonso olobi ete ye ata asali nyonso akoresir te ye ata asali nyonso akolonga te kasi nalingi osalaka lokola mwana mwasi oyo otelema obunda bitumba oloba te malgré la loi atako bandoki bakotelema ata bakoétablir baimposition ata bakotia basouffrance impose me ngai na koatteindre kaka objectif na nga po ete oyo aza kati na biso aza monene koleka oyo aza kati na bango amen église voilà mwana mwasi alongoli kobanga mwana mwasi abuki mobeko ya moïse abele soki bakoboma nga baboma nga soki bakosala nyonso basala soki nakokomisa bato impile na nzela paske na nzela na ye atutaki bato na nzela azalaki koya atutanaki na bato avakende kosimba yesu seke mwana mwasi azalaki na courage paske yesu azalaki na kasikasi me ye apanzi bato alongoli bato nyonso asimbaki en réalité esengelaki balasi ye na bible epesi biso suki te c'est-à-dire ke bato bayaki exempté parce que grâce ezalaki likolo mwana mwasi oyo ezalaki nde détermination amen église seke ngana mpe na ntongo ya lelo elingi totelema ngana na ntongo ya lelo elingi totelema tokombate liboso baloi ya famille liboso bandoki ya quartier liboso ya nyonso bazosala liboso mabongisi ya satana apres ke ata bakotia baloi na bango atako bakosala nyonso bazolinga kasi lokola toza na nzambe toza na nzambe aleki banzambe nyonso toza na nzambe afanda likolo oyo avandi na ngwende na ye oyo aleki bango avec ce dieu là tokosala baexploit mpe tokoécrase baennemi na biso amen église longola kobanga bien-aimé longola kobanga mwana mwasi alongola ye kobanga alobi ke so navandi kaka na ndaku na okufa mwana mwasi asali kaka lokola balepre basili bango libanda baleko babike soki tovandi kaka na mboka oyo tokokufa malamu tobima soki tokokufa tokufa soki mpe tokosila tosila kaka mais l'essentiel tobima kaka babuki mobeko amen église c'est que loi bandoki efo kobangiso na eloko te ate koko na bino alobi yo ndenge oza wana okobonga te okobala te okovoage te makambo okosimba yo te na yo lokola na nzambe longola kaka kobanga loba kaka ke malgré la loi ngai na koatteindre objectif na nga ata bakosangana baye nzela moko kasi kozonga na bango ekozala nzela sambo parce nzambe aza kati na biso ali nzambe makambo minene yango mwana mwasi akomprenaki avec soki natiki natie kaka kobanga soki navandika esika moko eloko echange na vie na ngai ekozala te esenge nasala impact nabima ata koimpurité na nga ata napesi torterese te ata basokolinga te ata napesi pigeon te mais l'essentiel nabima na brise loi ya famille na brise loi ya mboka na brise mobeko ya moïse afeke nga nakende kosimba elamba mobali oyo afeke naye bala koparticipe na grâce oyo wana mobali oyo aza nango amen église c'est ça oyo ayaki pense na biso ya ntongo ya lelo nayeka mpona révolte oyo bien-aimé lokola toali lelo mercredi ebi kouti ndako oye na oyo bisika oye na détermination oye na kobanga te elingi osambela lokola mwana nzambe okende kozwa bokonzi okende na kozwa autorité okende na kobrise puissance nyonso ya demona oyo ezotelemela yo na famille na yo na libota na yo
afin que longa ezala ya biso okola vendredi tokokoba na enseignement aucune moko na dimanche toko expliquer pourquoi de chaque chose le pourquoi de chaque chose mais totelemi na lombango toleka na moment na biso ya kumba.